Bonjour, bonsoir. Je connais Kalem, artiste et comédien. Ozolo no mama bien. Et nandenga ki londe na monde masolo zokinde. Conseil no ba oyo kana ba pofe ko tiweya ba kufana bango ke batika polémique. Kona kati ya polémique ya monde bazoga ngo. Ya monde ba gagner succès. Et le pe ba journaliste ba komi ebele, ba journaliste ya bien te. O ba pesa conseil te. Le lope ba fan ba komi ebele o ke koto abaku ozonga mi famille bota o ke dinana les dinana chou vraiment et là passe papa langa voyo ka conseil na yo merci toko sala na biso ba concurrence na biso mais alaka loyal to banda ko kota na ba bozindo ya ko sala na mabete karo akufi brisk accueilli une femme qui avait un grand cœur atala ki atana pro talasko ndenge corporation mo mbele lai bande konanga tozongisa unité dans la diversité. On n'appelle pas tout comme moko ya ndenge ke tozongani ba camarade. Non, l'unité dans la diversité. Et puis inutile tout comme à niveau que oyo ako jouer kunate parce que ba oyo ba yokarana ba oyo kunate, c'est pas ça. À notre époque, ce n'était pas ça. Ce n'était pas ça. Ngana vous jouer sous boété parce que l'autre a appelé l'autre. Chères sœurs, chers frères, bomemi musalango wapi. Bokomi kolanda ba fanatique. Fanatique azalaka ne kaka bongo. Fanatique ala ne ka bon. On ne sait pas gérer les fanatiques. C'est pratiquement impossible. Mais maintenant, fanatique a sala oya ya o sala, mais biso entre biso to lingana. Dans la diversité. Parce que nenge to komo kendele, tel a besoin problème, mais tel a kokata o bengete. Tel a besoin problème,